Vie na minute to so na bino aza siko na Belgique parce que ezali mariage voyage mongo professionnel o ebengisi madame Belvique olongwa Kinshasa akomati na Belgique. Ezali à l'occasion ya clôture ya mois de la femme. Événement mongo ezakuna ba benga ngo événement liputa. Mibali mususu déjà akuta mwasi na ye ta mwana ki makangu. Akuti dali kangu na ye na mobali mususu ba osala l'acte sexuel. Asane Christé. Akuta nango déjà. Tant que okuta na nango na ndako libala ne ale ana expérience ayebi nenga o réagir. Yana mibali mususu batika la okuta nango te pour sa première fois Gabi ki waka na vie na ye akuta mwasi o azobenga mwasi na ye légitimement na pasteur na ye na affagan de li na l'acte sexuel. Quand ba leçon morale ebele. Le ça biso passi eza même ba pasteur o ka pasteur prophète na quatre église abali 3 fois ngana mituna prophète pasteur au comme le niveau au bala au divorcé au bali au divorcé au bali au divorcé c'est par quel mécanisme? La Bible a dit pardonnez-vous 77 000 fois 7 pasteur moi si na sagi mabe nini yo sagi yo bengane pour même Bible le na biso boy mabe yo ko boy la moi si na ezaka soit tromper yo. Cet artiste Gabi Kiwaka, il est entre la vie et la mort. Mais personne n'en parle. Moto betali solo nangwa azati. Bozela kufa parce qu'il faut boyer na ba cotisation. To bozela kufa pour bolelaye na affection ko boleli Jani. Je me pose des questions parce que Sori Jani a mérité ba affection ba ko lelo nyoso boleli combien plus forte raison Gabi Kiwaka oyo asa parmi bateau baye na ba fond sonore na théâtre. C'était Gabi Kiwaka avec le groupe évangélique. Redevable pas moi sur Azaki na awa moi si na ba moment na ya ba pasi ya bisengo bazana ba legisa na abina koma quand même na poto tango komi na poto au komi pe redevable pas moi sur bengisi na poto parce que c'était pas par de propres moyens et la femme s'est décidé soki na tiki na mukanda wana a osala peut-être na moi si na wana pour moi je dirais ko sala ka bolamu te po osela bolamu ka pas monter yo sali bolamu. Babola biso to okuta nango lelo so landelo mona mso za bola moko na biso to arrière grand père na biso mto salara ngana ozongo lo na 4e génération. Qu'est-ce qui manque aussi na ba comédien balancer message yo ya bolingo avec ces messieurs Gabi Kiwaka na nyonso yo Gabi Kiwaka sali na théâtre na mboko yo en cause la isolé na kata chambre moko boye pour azela ka akufa. Après tout, il y a tout les laïcs. Na moment où azana bon moi, tout il y a tout bandi relaxé. Comment tout compter naïe? C'est triste. Bah si, nous on condamné vraiment binoté à fait, nous avons vraiment peine à temps à condamner bah sœur, on a ba mère, on a raté parce que bah fani na maman Chantal, mais Gabi Kiwaka na Kinshasa atika ki mwasi. Comme tout artiste, vivant à moi, c'est mais à rappeler à moi, c'est mon poto, et c'est fait que il faut qu'il y ait des potes place moi ça zalaki. Bon, excusez-moi parce que l'histoire moi faut vraiment la relater. Après on va essayer d'analyser. Gabi Kiwaka a commis en Belgique, comment a commis en Belgique, c'est fait que moi ça peut scier Mukanda. Gabi Kiwaka na moi si ba au sola bien au départ, en tout cas baza bien moi ça peut scier Mukanda. Après un moment, Gabi a commis au solo là, moi si na yo à Kinshasa, à Yakipe Kinshasa. Mais nous ne pouvons pas accepter que le col a tous abandonné mais battement ne pas coller sur ça l'idée. Yo les ba ba ko tsaka wenze na temple za kwani. Babuka zalwa. Maman wenze temple on a le bizarre là. Nazaka gérer ma boutique. Et puis ma boutique à ma foute, ça bloque en liaté. Toi et moi, toi et qui tu es. Avant de nous connaître fumwa, maïlo ba ma mususu il fallait payer le bas. Fais ce que je te demande. RMT Multi-Service. RMT Multi-Service. Receive money today.
RMT en sigle multi-service. Monsunge Yaba Congolais, ya RDC, P ya Poto. A à disposition d'Abino, service Ebeli, ya qualité, na rapidité puis fiabilité. Tindambongo en dollars tout en euros, na RDC puis Angola à partir ya Europe tout ya Amérique, kaka lelo, libota pe et zuilelo. Ajuda dos congoleses e dos angolanos em Europa. Se você está em Europa, agora é possível de enviar dinheiro no nós que estamos em Angola e a receber em dólar. Service et remise express, à domicile, tout par transaction mobile. Notez bien, na Angola, RMT multiservice, Azali Kopé Sambongo, na dollar et non en kwanza. Agora é possível. Contato 923 38 66 15 923 38 66 15. Ah, petit problème. Vous avez quoi, non? Aux humains, on a pété. Olingi Kokutana, na RMT multiservice, comment na adresse Oyo, Pebenga, na ba numéro Oyo. RMT Serviço ajuda de vocês que estão em Europa e nós angolanos. Vous êtes tellement nombreux en train de nous regarder sur nos différentes chaînes. Je crois ici, vous allez aussi regarder cette émission de ton côté chez Tonton Moon Télévision, aussi chez Top Max Officiel. Je salue mon boss Igentingi depuis les États-Unis, l'homme rare. Je te salue en tout cas, Chouchakame, sa lumière, Choucha Lumière. Depuis Luanda, je te salue. Et mes vidéos, aussi mon petit, mon bal de Yingombe Nangulu Nelengi, je te salue de l'autre côté. À la prise de vie, c'est Dadjou. À la régie finale, c'est Anthony Mofassa Salama. Des fois aussi, c'est à la prise de vie, Patti Combo, aussi à la régie finale. Merci beaucoup. Vous êtes tellement nombreux en train de nous regarder. Merci pour la confiance, la fidélité vis-à-vis d'Abisso, tout au Rabino Moussala. En tout cas, on va tout commencer d'abord. Je vais vous inviter à un produit à RM Light. On va produit à RM Light Ezali et Belé. La deuxième langue. On a savon jaune. Savon oyo. En fait, je ne sais pas, trop bien savon jaune, mais savon. Il y a RM Light. On a 3 jours. Ba salité nion sur année longue au pour noir au ba ma bilo mo net compliqué au teint car na oyo ba manger solution. Ah toi on a beurre de karité, il y a RM Light en tout cas sur on a besoin on a le poso ya bien il faut saler la beurre de karité oyo aussi toi pe na savon oyo ba mama ba parola kaka na base à carotte pour na ko lala so linga ko lala sukoli na yango fo suwa na ngaka na butu avo lala. Attends, mon efficacité. Ah, Wande, place Sekele Vandi. Waouh! Souga na mafuta. Ça sent bon. RM Light, mafuta oyo. Ezo bon ça le pot soit ba maman. Bato ba olo baton to bosani loko moko. Pipi la mukie et soir makasio na recommandera ngo ya sisi yango yo. Pipi la mukie sérum. Sérum on devait mona ba kento ça bato esili. Ba la biso avant et après. C'est grâce à cet produit sérum. Sérum oyo ndezo pesa biso lo poso kitoko ba kento sezo longwa. Ba cerne, ba moustache, ba awa et longwa. Ba vergeture. Oa na lo poso kitoko ba coude, ba genou awa. C'est grâce à cet produit logo joie biloko oyo. Sérum ndesi ça ba problème tout auto na ngona peau. Ba donc so ba rose pa yango asangisi yango na lait de beauté. Lait de beauté oyo. Il y a RM Light. Sangisi yango. Eza même bata mundu ba ko pakola. Ponga be na pakola nanga. Ngabe na pakola nanga. Sérum rose yango osopi yango na mafuta. Pona bata pembe elongola ba kentos, pona bato ba cha ba choko elongola kentos. Et comme ça on a le peau soit bien. Crème oyonde suka suso kitoko yango nde eza soko lingo bima ozu yango opakoli nelongi ebombi yo loposo tamboli na moyo tango ozonga na ndaku na pokwa ozu mai ya moitié de pakoli nelongi elongo li salité nyonso po ekimiso na ba tampo na makambo ebele. Merci beaucoup Rachel Moukouna RM Light.
na minute ils sont déjà en France na espace Schengen so ils ont besoin nango bo benga repesa bino ba numéro Lipa Yoa Bisarato la pas Ali, je te salue. Merci à maman Nyoso Balingara Biso, maman Nyoso Batala Biso à travers la communauté internationale. Je vous salue très chers amis, très chers téléspectateurs. Merci beaucoup pour la ligne Boza et Belé Botala Biso. Moi j'aimerais avant de tout commencer mon émission, dédier cette émission à un monsieur qu'on appelle Sankouvana, je te salue, à un monsieur qu'on appelle Igentingi, mon boss, je te salue, à un monsieur qu'on appelle monsieur le maire de Rennes, Papa Adé, je te salue en tout cas. Très chers amis, très cher Internet, on va commencer cette émission. En tout cas, tout sur le moment en bébélé. Je vous informe que Madame Bellevie, elle séjourne maintenant à Bruxelles. Depuis un moment, ça fait presque 48 heures déjà, à Zabongo, na sol belge. C'est-à-dire, Madame Bellevie, elle s'est déplacée à Roulonga Kinshasa, Koukouma na Belgique, et ça, voyage monko professionnel. Madame Bellevie, na minute auto, so na bino, à Siko na Belgique, parce qu'ils allaient mariage, voyage monko professionnel, où est bengisi Madame Bellevie Roulonga Kinshasa, Koukoumati na Belgique. Ils allaient à l'occasion, il y a clôture, il y a mois de la femme. Événement événement Liputa. Donc, c'est-à-dire, c'est uniquement pour des femmes de valeur, des femmes qui inspirent et les femmes qui révalorisent, non pas des anti-valeurs, mais plutôt des valeurs qui, Madame Bellevie fait partie, il y a la femme. Raison pour laquelle, à une invitation, il y a Rosala invité Kuna. Accueillir parce que maman Tiki Moussala est sous Belgique. Accueillir Belgique parce que pour nous qui ça valeur pour nous représenter valeur et la culture congolaise à travers soirée tout événement où il y a mon aîné en tout cas on communiquer business sous date pour nous tout à se déplacer vers l'événement on a événement il y a clôture il y a mois il y a mars c'est-à-dire mois de la femme et on a clôturer en fait ils ont clôturer mais si va ça là événement moi mon aîné na Belgique où Madame Bellevie Azali Akozala lokola invité d'honneur na bango. Merci beaucoup. Bon séjour à celle qu'on appelle la poutine de l'écriture depuis Belgique, je te salue. Un grand merci à maman Nyos aussi à Sylvine Joine Jolie Nyangonango ya le sako mbote na yobi pa Ozali en tout cas boza et belé bota la biso. Na retouché si j'ai mon un peu sensible mais je suis quand même obligé de le faire parce que si je le fais pas demain ou après-demain on va encore pleurer un artiste comédien. Alors qu'est-ce qu'il faut faire? Il y a un adage français qui dit une minute avant la mort, c'est la vie. Alors, ces grands artistes et comédiens ont mérité attention à Bisso, ont mérité affection à Bisso. Évidemment que l'artiste aujourd'hui, je vous informe, il a perdu la tête, il a perdu la raison. S'il faut le dire, artiste à Suna Moutou na ina cité, c'est-à-dire artiste à Bela Moutou. S'il faut le dire. En tout cas, on a précision à Marambo Ebele. Je parle de l'artiste Gabi Kiwaka. Gabi Kiwaka Lelo. Oyo tango toloba tango na sale mission mora wana lobi ba artiste comédien baza ebele o ba tomber victime ya marambo bazo tomber ba victime ya marambo ya Jani, je dirais pas victime parce que bazo ndima ngo bango moko mais ba vivre na ba réalité o Jani fa ya kufelaki bato ba tenenga rigueur ba lobi pourquoi okolo ba bongo monte ozo ba mabe pourquoi okolo ba bongo. Bon, j'étais obligé quand même il y a 7 heures pour na yoka idée na bango pour na tala comment to okina. Je suis revenu. Il y a des artistes et comédiens à Longo Kinshasa qui ont un effort naïmo. Excusez-moi. Il y a aussi des artistes et comédiens à Longo Kinshasa qui ont un effort ya moto monga bengzaki. Soit mon bali muta bengzaki, soit moi si muta bengzaki. C'est là est à la relation bazana ngona batuna bango. Cet artiste comédien, président du groupe évangélique, Wabimisi, Azagina Babatou Ebele, maman Marie-Hélène Lota, Iguette, Nicole, Christian Choga, président Devos, président Viennabiso Godet. Bref, c'était toute une équipe où il y a qui rage, je crois, en 2001, 2002, et ça là, c'est pas possible. Mais tout à coup, il y avait aussi des Tchécos, si je ne m'abuse pas, paix à son âme. Et tout à coup, je suis changé. Et ça, il y a succès, le roi, il il faut au longola. C'est comme ça que tout a commencé. Groupe et les succès. Et c'est sous l'ampleur et ils ont raga. Et tenu au groupe il y avait des Ali Salah, il y avait des Papa Ali. On appelle les écrans. Aux États-Unis, il y avait pas mal d'artistes au Bazakiwana.
pour lancer la succès au Bassara. Mais qu'est-ce qui se passe? Cet artiste comédien, à loin Kinshasa Awa, a comment na Belgique. Na Belgique, c'est là les informations. Oyo, bato ba lobby, na ju yango lokola information, na zo relié yango. Na je crois na ju yango na chaîne moko Kin France. Et ils ont émetteur depuis Afrique du Sud. Il y a Yannick Wenge qui a eu information à Pessinga. Nous avons pas maman international. Ça dit, ils ont quand même une source d'information. Après, j'ai parlé avec certaines personnes, bah Pessinga va précision ma Cet artiste Gabi Kiwaka, il est entre la vie et la mort, s'il faut le dire. Cet artiste Gabi Kiwaka, il est entre la vie et la mort. Mais personne n'en parle. Moto betali solo nangwa azati. Bozela koufa parce qu'il faut boyer na ba cotisation. To bozela koufa pour bolelaye na affection o boleli Jani. Je me pose des questions parce que celui Jani a mérité ba affection ba kolelo nyo so boleli combien plus forte raison Gabi Kiwaka oyo asa parmi bateau ba yena ba fond sonore na théâtre. C'était Gabi Kiwaka avec le groupe évangéliste. Il y a un film et puis en pleurs na film ya Bakindoki plus. Je crois que c'était juste après les Karachika ou bien avant les Karachika 97 98 on a commencé avec le groupe évangéliste et puis voilà. Gabi Kiwaka s'est retrouvé en Belgique ndenini. Moi si morum tabengisa qui comme les agi maman Chantal. Maman Chantal mutabengisa Gabi Kiwaka kolonga Kinshasa kokoma na poto c'était maman Chantal. Bafani na maman Chantal, mais Gabi Kiwaka na Kinshasa atika ki mwasi. Comme tout artiste, à vivre en mwasi na imoko boye, mais à rappeler na mwasi ne mon poto et c'est fait que il faut qu'il y ait des potes place moi ça zalaki. Bon excusez parce que histoire moi faut vraiment la relater. Après on va essayer d'analyser. Gabi Kiwaka comme na Belgique, comme a comme na Belgique, c'est fait que moi ça peut scier Mukanda. Gabi Kiwaka, na moi si ba au solo bien au départ, en tout cas baza bien moi ça c'est mon kanda. Après un moment Gabi a commis au solo là na moi si na yo ya Kinshasa, aya ki pe Kinshasa. A commis na idée abengi sa moi si na ye ou azara na Kinshasa. Tant wazongi poto, moi si wana a remarqué que Gabi a linga tourner le dos, a qui a bébi si mon kanda ya Gabi. Tant a bébi si mon kanda Gabi s'est retrouvé sans doc. Tant à se retrouver sans doc, à ça quand même fort, à bengi si moi sinayo wana na Kinshasa, à Longwe Kinshasa, à Komiti, Grèce, à Koti, accueilli Mboka, il y a Belgique, je crois na Mboka ba ville moko wana kaka pour ne pas citer peut-être le ville. Et ça dit que monsieur Gabi a bengi moi si. Et monsieur Gabi le roi sur mon candidat. Moi si pas ya sur mon candidat. A sala ba temporaire na misala bato azo sala ba a sala ba benga ngo banani ba remplaçant. C'est-à-dire hasard remplaçant pendant une année à Moutentel, hier azo sala na ina nous Moutana Pemi, machin c'était comme ça. Il s'est abattu que moi chose à mon candidat mais il y a na mon candidat. Moi si à Monique poto on a hier na mon bali na mon candidat. Les habits sont difficiles. Moi, si on y a Gabi à Bengisa, il a poto, à Boyi à Gabi. C'est par là que tout a commencé. Oh, alors, le plus cauchemar de ma vie, en fait. C'est par là que tout a commencé. C'est par là. Arrêtez de complexer l'Europe. Décomplexez-vous. Il y a des gens qui vivent. Qu'au vivre. Moto là na mbetu ya 5 mètres sur 5 mètres halali pongina moto halali na mètre na mbetu à 1 mètre sur 80 alors les alara tongo etana moto allié ba jambo ba quoi que ce soit ngam na lima tembelo ko na msando ba tembela terrasse parce que c'est moi mboule beti et continue à terrasser débordeux à caniveau débordeux et puis misara mai et qui ozona matembe na bala matembelo za na bilanga. C'est ça ce qu'il faut dire. C'est ça ce qu'il faut dire. C'est par là que tout a commencé. Monsieur Gabi, ayo kutanana pasteur place ya bandaki ko sambela. Pasteur a ebisiye nga na sœur monko
ana ba mobali nazo proposer yo olinga na o serwana bo bala na serwana monsieur Gabi déjà on est au ça na temporaire intérimaire voilà les mots qu'il fallait les mots qu'il convient on est au ça intérimaire bazuye a osala pasteur a proposé lobi bala na yo sero yo aye o bala serwana nazo amuke. Vous savez pourquoi Madame Chantal Abotola Monsieur Gabi Mukanda? Parce que pour à mon avis, l'effort fourni par Monsieur Gabi n'était pas respecté. Effort il y a salagi pour Monsieur Gabi Kiwaka n'était pas respecté. C'est-à-dire il a fait sortir son argent, bah effort c'était à Monsieur Gabi de choisir. Yangongana Lobarango le roi Mongo que je suis. Kolongwa Kinshasa ko kita na Belgique et kozala na relevé bancaire nanga moko et kozala na visa nanga moko et kozala na passeport nanga moko. Je vais pas moi ça ben sanga na poto pour na koma culpabiliser parce que et comme sanga na koma ko vivre, je vais commencer à vivre avec je vais passer ma vie avec ce qu'on appelle franchement avec des remords. Non vivre non za la redevable pas moto. Déjà redevable pas moi sur azagi na awa moi si na moment na ya ba passe ya bisengo bazana ba legisa na abina koma quand même na poto tango komi na poto o komi pe redevable pas moi sur bengisio na poto parce que c'était pas par des propres moyens et la femme s'est décidé soki na tigi na mukanda wana a ozala peut-être na moi si na wana pour moi je dirais ko sala ka bolamu te po ozela bolamu ka pas monter yo sali bolamu. Babola biso to okuta nango lelo so landelo mona mso za bola moko na biso to arrière grand père na biso mdo salara ngana ozongo lo na 4e génération. Qu'est-ce qui vous a dit que soki o sali bola lelo il faut ozongo ka appeler lelo. Ils ont mara musuto semer lelo c'est nos enfants de ba récolter ngo peut-être nos petits enfants ndi ba ozongo et non pas biso. Ils ont bato ba sala bato bola moti ya vivre na passima o sa bato bola mo akufa pe azu bola mo ya salaire batuté. Mais tu sais pas, bato ango bako futaka ngondengeni to bato ni bako futela bango bola mwana. Madame Chantal en tout cas place wana vraiment osagi moi mabe. Oko lo babon lo yo moni ke lo ezaki nango bolingo intérêt yo lingaki plus aux alamo sinon wana tant mieux zana ye so otika na mukanda fais ta vie tranquille. Madame monsieur Gabi ayo bala moi si au pasteur a présenté qui na tanga kombo na été. Tanga bali madame wana et ko sala ke bakomi ndako moko bakomi na alliance mairie yebi ke oyo mwasi na mobali ya ndeko mwasi ya madame mobali ya madame tel mwasi waza mwasi ya monsieur Gabi Kiwaka. Une année de mariage Gabi va vivre un pire cauchemar à vie na ndako libala. Moi, ça a commis qu'on réagir autrement par rapport à Nengue Bazala qui avant Babala. Monsieur Gabi faisait quand même l'effort de faire revenir. Moi, c'était la raison. Moi, ça a ça argument. Oyo, mobile Robin, on est au monde en a fondement. Mais le quoi, ils ont vie de couple, il fallait un gérant parce que le couple, c'est à deux. Monsieur Gabi a commis son quartier Moussala. Pasteur, aïe na simaye au sala prière. Monsieur Gabi a comment il soit abîmé à Moussala. Pasteur, aïe na sima, aïe au sala prière. Par coïncidence, mon Moussou, monsieur Gabi a abîmé na zonga la lona 12h. Heure Moussala silaki. Na ke kolia na ndaku na heure à pause parce que na place sala na Moussala zaki 10 à 15 minutes. Azo a repos à 45 minutes. Abina comme na ndaku na lia na kuna. Après je vais rentrer na Moussala nanga. Monsieur Gabi azongi na ndaku par coïncidence akuti pasteur na ndaku na ye afandi ya chema ko na mesa. Elle a koti, elle a sonné. Moi ça fungoli porte akuti pasteur. Ah bonjour papa, ouais, mais papa dadi boni oza bien Gabi, ouais ça va en tout cas na ki tout ça va prière mo boy. Heureusement que loko ye nzamba pesa nga ba directif machin. Ba sambeli pe ba fukami ba sambeli monsieur Gabi alié na ye ba bimi pe nzela moko na pasteur ba kei na bango. Car ndenge zalara 6 mois après monsieur Gabi auta musala ye na ndaku na yo afandaka na mwasi na ye
akuta parrain na ye na mwasi na ye na l'acte sexuel. C'est par là que tout a commencé. Il y a certaines personnes ban expérience on a ça qui débat mon bande lobi na mi bali batula raté mi balo batula ya mi balo bazaki na passé té bana CVT na mangamba bolingo parce que ngaso na ina bala na otula ndeni so na ina bala na calculer so na moi si côté na calculer moi si na nga passé to na calculer moi ça futur o nga na mona via mon expérience. Nazala mobala Natasha, mobala Magali, mobala Nancy, mobala ya Sarah, mobala Deborah, mobala. Donc j'ai eu toute une expérience na vie nanga o na bike. So de ina bala, so na nazana moi si ya bien na présent, na refouiller na passé nanga pour na tala ya non faut na zo Janine. Ah non, il faut na zo Gravito, il faut na zo nani boy. Na tche bangwana parce que tala non faut na zo mutentel. Comment na otula parce que na passé nanga. Mi bali batula mi balo azaka na mi basi alinga moi si moko mba moi ya bali. Parce que j'ai toute une expérience Kofi Ayimba langage mora lobi moto azana 25 moto azana 25 ans aleki moto azana 100 ans na ba souvenir yamabe je crois maman yo maman est-ce que vraiment lingaka papa voilà je crois c'est SOS tout phaser au bureau moi bongo phaser. Alors, il y a un moto à 25 ans, il y a un mauvais souvenir que les motos à 100 ans. Et ça, il y a déjà à moi si naïe, tant moi qui m'a kangu. À côté de la kangu naïe, na mobali mususu ba au sala l'acte sexuel. À ça n'est Christ. À côté de déjà. Tant que vous écoutez na ngona ndaka libala ni, allez une expérience, allez bien nga réagir. Et là, il mususu batika la kuta na ngote pour sa première fois Gabi qui waka na vie na ye akuta mwasi o azobenga mwasi na ye légitimement na pasteur na ye na affagan de li na l'acte sexuel. Ce monsieur a craqué, il a pété le plomb. Il a pété le plomb, a craqué à kokate à sala AVC. Ba rumeur ebimia wa Gabi ki waka kufi ba yo bimisa photo à monsieur Gabi à sala avec ça comme on tambour na chaise volante. Sa famille ba lobi moi to zongtsina Kinshasa ezate vraiment za na poto po na poto kuna nde ba uzaswa na yebi awa na Kinshasa a okufa rapide. Et puis nani akolinga yo kendaki poto mobimba ozongi nani akoyamba yo parce que awa na Kinshasa wana moi cité. Moi so yo zara na abaluki la na poto. Petit frère Gabi, Azoya Gabi, comment on va. Mais avant de la dame, moi c'est Gabi au pasteur à Balisagaï. Azara moi ça pasteur. A comment il paraît na bango. Loko la Gabi a comment kotambola loi motaliboma bo excusenga parce que c'est un artiste comédien qui a beaucoup travaillé a pesi ba fleur ba honneur makambo belé na mboka la culture na culture ya mboka na biso. Yaka bakoma olata pyjama makolongulu na été na hiver plutôt a otambola makolongulu na glace na pyjama sans singlet balata pyjama na singlet de pyjama kande tolataka a olata ngobongo abimi na ngwa ki otambola nango bakoma olandela kwa mutasali perdre ta mémoire donc tini kolobo oyo kaya zotambola te bakangiye pa lekine na kata ndako lekine akangiye na kata ndako soit tikeleka espace abimi alimwe. L'État a tel abi moto ndenga za boye abebi boye na mboka na biso on doit quand même réagir. L'État bimisa mbongo. L'État bimisa mbongo parce que ba chaye na calcul ya bata maladie. L'État bimisi mbongo. La femme oh ya Gabi Balaki na mobali na ya pasteur ozaki parrain na bango ba ke ba récupérer mbongo mais ba zu ya Gabi ba mema ye ba sinisa ye papier kuna. Et ici Gabi signé, Gabi a signé. A Zumbongo a bimi nango libanda bango ba Zumbongo. Batiki Gabi na triste sort. L'histoire monsieur Gabi ezana ba bilo rebelle en tout cas ba leçon morale ebele. Le ça biso passi eza même ba pasteur. O ka pasteur prophète na quatre église abali 3 fois. Ngana mituna prophète pasteur, au comme le niveau au bal au divorcé, au bali au divorcé, c'est par quel mécanisme? La Bible a dit, pardonnez-vous 77 000 fois 7. Pasteur, moi si na sagi ma béni yo sagi yo bengane, pour même Bible le na biso boy. Ma be yo ko boy la moi si na ezaka soit tromper yo.
ndo koboya ye. Bible pa lobi okoki koboya ye. Mais okoki pe kolimbisa ye. Mais atie mais comme conditionnel. Okoki olimbisa ye. So olimbisi ye en aucun jour ko rappeler ye alongba wana yoku na kanga wana mobali mo be na mbetu nanga. Il faut rappeler bongo yo komi culpabiliser, yo ndo komi na problème. Bible appelle si probabilité na kangi mwasi nanga na ekobo na kocho limbisa yi. Tu na mona na motema olimbisete na tiki. Na olimbise soute na tiki. To kabwana comme ça na robeta ngoli solo na tiki la ngano dato. Il faut ndimi bozala na yi. Tu n'as pas le droit ya rappeler ata une seconde que na kanga yo na fragrance délit. Mais c'est pas quel mécanisme on a prophète. Prophète a bali lelo na 17h à divorcer. La lobby. Mais si on a mis tout dans la question, bino ba prophète bo na incapacité na impossibilité à ko limbisa mwasi na yo. Mais yo zote ya biso na église comment to ko limbisa na? C'est par quel mécanisme? Je me pose des questions. Nana ba témoignage ya ba prophète et belé en raison pour laquelle bo moninga na yamba vraiment ce bo moninga na yambi prophète na chaîne oyo, c'est que nana confiance na ye. C'est que na yebi. Prophète moko benanga master nanga moko boazen na mwasi na palin to kendaka kuna to meli to lié to seki mwasi na lambeli biso akenda ko samba na église moko prophète wana aza soda alobi yo nzamba la kisi fwa sa ba prière na sert wana bon père atalika ke ana confiance ya église vie a na confiance à mwasi na sert comme que ba retraite pamba oh yena prophète yo ba ke na retraite à Luzizi la kuna mi chimpande mi chimpa sert obikate na butu batokoto ba chandara baba bango koto ba chambara pour Luzizi la mon lili tout noir là de ba tiaka ba torche donc c'est mobile bige sert akendara Luzizi là or sert akendara Luzizi là te sert akendara nde makambo na ye na prophète tango église yo kiango ba bani on a prophète na sœur tout le monde va catastrophe aller dans l'église. Ça nous dégoûte en fait. C'est dégoûtant au sambela. Les gens vont décourager au sambela parce que le prophète va commis prêt à tout. Le pasteur va commis pour pasteur a pour na nzamba pesa au moins il faut na bimana 7 fois. C'est quel esprit? Pasteur aujourd'hui et puis ba pasteur wana bazali alors il y a le roi bala moyen zo moi si wana deuxième femme nezate tu sais qu'est-ce qu'il va faire aroya luki yams mon frère na mona rosola bien na sœur nanio est-ce qu'on bala été ou ti papa na ba monter bon proposez moi je vais vous soutenir bazali belé na Kinshasa ba osama kambwana a soutenir yo mobali omona rage pasteur a soutenir ngai na sœur wana to balana yo ebite subasme ezali pasteur ando yo ta bino na ndako yo ana confiance à daddy ya papa en tant yo zo kende na mbetu na yo na nga place mobile le bible lo bara que le lit conjugal soit honoreux de tous na nga place wana mbetu ya libala ezala honoré pour na batonion so en fait batonion so ba honoré mbetu wana foyer wana liaison wana batoni bali basangani mais par contre aujourd'hui c'est pas pareil par contre aujourd'hui c'est le contraire c'est la contradiction totale c'est-à-dire moi si azana parler mobali ne soit bimi ya koti mobali muswa ya asila ne wana le ya bimi mobali na pourquoi asila na mobali na ya foyer wana moi j'ai toujours l'habitude à olobara yango que basi baza ba récepteur. Le bino betali solo monka vite fait. Moi si tango madame ibali 7 6. Admeto bimena nga Yams, obimina Patrick, obimina Orly, obimina na Daju, obimina nga na emsuna milimo nga 9800. Na yesi autant de bimina par l'acte sexuel na tigelo 4450. Yo tigana 4450. Tango beta na Daju za na moi 200 na ye. Azaka na 200. Milimo. Tango yo betina imba moi komi nango 2350 325 kapa betina yo or a betina yo pour yo beta inanga donc au ça la partage esprit mobo oyo yebati il faut talara par l'acte sexuel. Aujourd'hui monsieur Gabi Kiwaka atika na AVC aujourd'hui excusez-moi le terme monsieur Gabi Kiwaka a comment vivre le roi kizengi au Tangasoi. Et qu'est-ce que vous pensez, les artistes et comédiens?
boutique y a une triste sort. Bon, vous avez une nouvelle à Gabi qui a Koufi. Après tout, les lalisous. Celui qui a une impossibilité à ça, ça y est. Nalinga nzembo alogo kanza mokelo bakatango za na nzoto tango makasi ya na nzoto yebisa famille ke yo lingaka bango liboso bawa. À chaque fois na nzembo wana, je fais toujours l'appel avec mes proches, avec mes amis, avec mes connaissances, avec ma famille pour dire je vous aime beaucoup. Pour le bien bon point na tena linga yo ka mingi. Na benga ko pona biso je t'aime beaucoup. C'est la preuve à bolingo ngana ko laksango epanaye. C'est fini. Kabia en Belgique. Ba Duchesse en Paris. Duchesse en Belgique. En Belgique. Pas comme les bazar est belé. Ba président de Vos. Ba comme les bazar est belé en Belgique. Est-ce que vous pouvez ndaka kota la Gabi qui wa katande nga bela liboma bongo. Poisez pas les kinaye. Est-ce que vous pouvez ndaka kota parce que Gabi aza lokola lelo toko ba Gabi aloko muyombe gauche. Il y a théâtre. Aza icône théâtre ya Congo lelo. Tout ça la rétrospective il y a théâtre en 2099 2000 ans. Je crois qu'Alé Bao le Ghana Tropicana quelque chose comme ça. Comment il s'appelle? Si misère zo le gapé na Tropicana koto yo na Raga à l'époque tu na TKM Tropicana Raga RTNC Antenne A, je crois que tu as 5 ou 6 chaînes comme ça. Quelque chose comme ça. Donc, donc, vous êtes obligé de rentrer à la maison. Vous êtes obligé. Mais Lélo, cet artiste, Aza le sait quelque part, lointain de sa famille. Isolé en fait, incapable de même baninga o ya lisano na ye basalaga na ye tozela ya kufate to kende to la sa geste d'amour na biso e pas moto yo to kende to la sa geste d'amour tozala na ngo aveur ye parce que ça icône ya théâtre na biso Devos Gabi Kiwaka abimisi acteur ya minene ya mboka na biso. Après ces lignées na théâtre lelo Devos appelle ça lignée na théâtre. Mon toi yeli biso ba fond son nom na théâtre c'est groupe évangéliste avec ba son ba c'était Devos c'était groupe évangéliste. Yeli biso loro mobo na théâtre qu'on doit admettre qu'est-ce qui manque na biso ba comédien tout là que ça y est retour et affection. Natala une vidéo mora Céline Dion a connu tellement a connu à diminuer presque escalette et bah ça des vidéos à lobby, à un concert, moi, c'est impossible. Alors, quand vous avez un vie à maladie, à Zobela, et qu'on permette de suite à un concert. Mais là, on a 5 fanatiques, tant au news, on a bango, à la kissa bango, qu'on a linga bango, bango peut Alexandre qui balinganga, va prier pour nanga. Qu'est-ce qui manque aussi? Dans les comédiens, balancer message il y a Bolingo, avec ces messieurs Gabi Kiwaka. Na nyonso yo Gabi Kiwaka sali na théâtre na mboko yo. En cause à la isolé na kata chambre moko boye po bazela ka akufa. Après to ya to lelaye. Na moment o azana bon moyi to okyo ya te to bandi ko laksaye comment to compter na ye. C'est triste. Basi ngana o condamner vraiment binoté en fait naza vraiment pe na tana condamner ba sœur na ngana ba mère na ngate parce que j'estime que boza quand même bato bo réfléchir mieux. Manière à kolakisa moto il faut na sala onko. Na linga place mon Bible lobaka à moi la vengeance, à moi la rétribution. J'aime ça en tout cas. J'aime ça, à moi la vengeance, à moi la rétribution. Na linga rango. C'est-à-dire vengeance tout ce nzambe. Rétribution. Donc tout ce nzambe makambo na biso nyonso yenda sala. So maman Chantal lobaki ah Gabi ngam na bengisa yo na poto. Mais on préfère aux hommes na Kinshasa ou yana ao. OK, pas de problème. Otiki yena mukanda. Peut-être un sultan wa boye na mwasi wana. Alinga tala paloba ah mwasi nanga. Place na kendaki et simbité Chantal tozongana. Mais la vie a beaucoup de réalités.
ba comédien to sungaya Gabi parce que to sungaya Gabi parce que na moni yango na matanga ya Jani na moni maxime niveau à Lili ya Jani ça m'a stressé na moni Mike azaki na ba intimité azaki na ba infinité pardon na ya Jani azana ma solo ebele asola na ya na wana yango tango Lili qu'on ne peut pas condamner pour dire que a Lele ma casse we kwani non les relation na relation motazaki nango na moni 2 minutes ndenga Lili na moni ba papi kadeur nde ba olela na moni ba muskadeur nde ba olela na comprendre que azana moto na moto azaki na infinité na ye tété et il a payé à Gabi tout ça là effort il y a relaxé et tout lingi avant Koufa. Ça sera quelque chose de bon. Voilà, vous êtes si nombreux en train de nous regarder. Je crois, vie attend. Il faut qui m'a rapide, qui est tout à la place de mon sous. Après, on va revenir pour envoyer au soleil sous Marambo. Je dirais merci à tout le assistance. Ça n'est fini pour aujourd'hui. En tout cas, un grand merci à nos téléspectateurs. Un grand merci à Maman Sylvine Jolie, Maman Chantal, un couple, je te salue. Aussi, un grand merci à Seul qu'on appelle Mamie Tadina. Na Madame Belvin à Belgique et salut bien. Maman Lili, mère double. Na mona qui opena maman en tout cas merci beaucoup na la maman chéra moi si je te salue en tout cas message nous Komaki qui encore maman Claudine Bokato là je te salue maman José Lussadissou je te salue merci ma base à famille libota mobimba na ba maman na yeba kombote au moins na boire ezala vraiment te base à famille libota mobimba mote na bino un grand merci na ba maman nyonso maman ani ba super je te salue ya Sylvine je te salue. Je salue encore Gisèle Choc à capacité et à corpulence na Grèce. Et Fanda, je te salue. Un grand merci. On se voit prochainement. Au revoir. Bye.